La Baronne, bwakela biso snipe moko ya kitoko ya libele na yo. Donc Carine Mokonzi la Baronne, ndenge osalaka ba snipe, ndenge namoni yo na ba snipe sikoyo na Facebook na yo, ozo degager beauté. Salela biso sikoyo snipe. Zwa mabele na yo, dekora ngo ndenge badekoraka mabele ya ba miss oyo ya carnaval ya Bresil. Dekore yango mpenza kitoko, surtout badekore yango na decorateur ya solosolo, azala mpe mwana mobali ya bogar, adekore mabele wana. Nsima na yango bwakela biso snipe. Mama na koso te, okosala plaisir na mokili mpe okoboma mpenza bato na bilengi. Tala kaka mabele na yo oyo ebimi na ndenge ya kidiba, ebimi kaka bongo, me ekwesi bato kidiba. Banani bazokumisa mabelelo deja? Bango moko bato oyo obengaka bazozo, balobi oza na poitrine électrique. Nani azolela mabele na yo te? Karine Mokonzi, bazolela, bazokufa na mabele, me nzoka foto ezalaki kaka ya kidiba, foto ezalaki kaka brusquement, me ekweyili ya bato oyo yo bengaka bazozo elakisi ke bongo badekore yango sikoyo, babimisa yango, babeta biloko ya carnaval. Me keba, batia yo Miss Carnaval ya Belgique. O Karine Mokonzi la Baronne, ngai papa Robo, soki nakufelaka mabele wana pamba te. Ayaya, mitu mitu le tete. Mbote bapapa, bamama, bandeko, mbote barando na barandonnette, mbote bato oyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te, mbote bajeune garçon na bajeune fille, mbote bana mike na babebe, mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Liboso nazoloba nanu na bandeko oyo bamesana kotindela nga video ya motakala, nayebi ye te, nayoka mpe mongongo ne te, alobaka mpe te, soki mpe obengi azongisaka te. Na remarke yango deja liboso, ntango nanu nazosala na YouTube te, soki moto abengi nga na rapele, azobenga te, nafingaka, parce que nayebi moto yango ntina abengi nga te, ntina nini azobombama. Me sikoyo baoyo batindaka mitakala, moyen nafinga eza te, mpo naza au moins na 13 mamero ya France ekomelaka nga bonjour, boni santé, nini boye, me balobaka eloko te, bawumeli mpe. Naza na 4 mamero ya Italie wana, kutu ekomelaka nga on dirait moto azwi liboma, on dirait aza na défaut quelque chose, on dirait naza na niongo na ye. Heure tout bonjour, heure tout boye, okolamuka boye bonjour, okobenga boye azwaka te. Moye mpo silika eza te, baza ebele. Eza na mosusu ya Hollande, kobosana kutu te ya Angleterre, balobaka te. Okomona ntango mosusu azosenga yo eloko, otindela ye, me alobaka te. Ye moto ata obengi boye mpo oyeba soki nani moto azosala, alobaka te. Yango wana botindelaka nga susu bamitakala na bino wana te. Bamitakala eza nango na internet, soki naza nango mposa, nakoti kaka mbala moko. Alors tolanda sikoyo Karine Mokonzi la Baronne. Soki nalobeli mitakala, ezali mpo na oyo ya yo, me oyo ya yo nazwi te. Surtout naboyi ya moto atindela nga, naboyi tricage, naboyi batindela nga na mayuya. Ntango nazolobela mpe mabele na yo, namoni complet te, namoni kaka baoyo bazoposte na Facebook elengi, mpe naza kotanga makambo baza kokoma, ndenge bazolula, ndenge baza koadore mabele na yo. Pourquoi pas baadore yango mabele yango? Nalobi, Karine Mokonzi, salela biso geste wana. Kolanda no te, moto akoloba noke papa Robo tika boye kosala, baloba na yo Karine Mokonzi. Kolanda papa robot te, tika boye, bomba mabele, oza mwasi, un jour okobala. Yeba bakosi yo. Mpo soki okei na famille kaka ya eglise ya mama Olangi, okomona ba mama pasteur, bato nyonso babimisaka libele azomelisa mwana na ye. Nakosi? Est-ce que nani ayebi yango teke na Afrique, na ba jeune fille, na ba jeune mama, na ba oyo basambelaka, na ba oyo basambelaka te, libele tomona yango pamba pamba. Okokobanda na lupango ya coin ti na lupango ya suka, bazomelisa mwana libele, donc tomonaka yango pamba pamba. Alors sikoyo Carine Mokonzi akolakisa yango na ndenge ya bongo te, azomelisa mwana te, akolakisa yango mpe na buzoba te, mais akolakisa yango comme art parce que aza artiste. Donc faut badekore yango sikoyo kitoko na système ya carnaval. Bandeko ba chinois, est-ce que kosala bino elengi te? Mpo soki bazozo bayoki bilengi, bazosepela, bakufi, bazoloba te Carine Mokonzi oyo libele électrique, Carine Mokonzi oyo tala poitrine, Carine Mokonzi oyo pembe partout. Awa mpe bolobeli pembe partout, boyeba ke mafuta ekobima, fo bosomba. Bon, balobi pembe partout te, balobi kote ya libonzingi, kote kuna nde eza mwa mwindu, mais wana eza tout à fait normal. Même ba métis baza bongo, voire même mindele mosusu ya borigine mosusu na kotanga te, ezalaka différent na poso ya couleur na bango, ezali logique. Donc ba métis ebele bazalaka na coin ya liboko na ye eza mwindo, na kote asali pekani eza mwindo, donc mwindo makasi te, mais couleur différent. Soki omoni bongo deja, yo moko yeba, ntango ozokita na libonzingi, automatiquement okomona eza mpe na couleur wana, eza nango facile neti genou ezalaka. Alors Carine Mokonzi soki etelisa genou, aza na ntina te atelisa territoire nyonso. Territoire mosusu fo atika yango, fo barepere yango bien. Alors sikoyo bino bolingi nini? Soki baniau baza na difficulté ya korepere mpuku, soki mpuku aza na difficulté ya kobomba baniau, sikoyo eske bolingaki nini? Boyebi mpe te ke soki otie produit ya trop kote kuna, ekoki kobeta forme mosusu, ekomi o ebeta phase, ebeta phase, ebeta phase. Bon, tosote kuna bazozo oyo Carine Mokonzi abengaka, bokoma ndenge bokokoma, me eloko elakisi foto wana, Carine Mokonzi akangamango na kidiba. Awa mpe Carine olobaka ke omelaka masanga te, eske omelaki to miso wana ezalaki kaka systeme ya bilengi? Oza kotala nini? Omonaki nini? Ebenda moto ou bien omelaki eloko? Sikoyo dans le kidiba ebendani foto wana. Bon, wana à suivre. Mais eloko oyo nde tozozela, surtout nga papa robot nazozela système ya snipe, badekore tolo bien. Carine Mokonzi oza artiste, bwaka eloko, bwaka, bwaka, ekobima art, ekobima kitoko. Ata kutu nga si nalobi, me ekobima kaka kitoko. Ata bayoki ke si toyokaki yango, ekobima kaka kitoko. Ata kutu babrésilienne mosusu bakobima lisusu, bango mpe badekore ya yo, ekobima kaka kitoko. Me bomba mitu wana, parce que soki olakisi mitu, bato bakoya kokweya. Soki bato bakwei, evanium. Soki bato baboyi basi na bango, wana ekomi yo, mpo sikoyo deja bazosupporte te. Imagine na ba PDG neti Mura de la presse, alingi azonga mobali, aganga, alobi e nzoka azalaka na libele boye. Me Mura, azala calme, zala calme. Oyo omonaka sikoyo ya Grace Temo ezalaka nini? Oyo omonaka ya Grace Temo eza nini? Chaussette ye na bota te, eza nini? Ndika lipela. Okomprendre sikoyo ya okomprendre ke Carine Mokonzi akokozongisa yo mobali, ke mobali ozongi, okomprendre. Tala Carine Mokonzi, oyo nde elengi epesi elengi, esengeli kaka ebima, biloko yango ebima awa mpe ebimi, ebimi kaka. Mais oyo ya mabele, en tout cas, ndenge bato bakufi boye, baleli, baleli na te na yo otie deja bi bazolela olie, bato bakumisa yango, balela bongo Bachinois, mais bato bazokumisa, bazolela. Na kamwe baoyo bobengaka bazozo, nalobi te bongo sikoyo decoration yango wana. Bon, Karine Mokonzi, sala kaka oyo ngai nalobi ya mpo eza ida bien, koyoka mosusu wana te. Ekosala eloko mabe te, ekomemo na masumu moko te, ekomemo na mabe moko te. Mama Charlotte, oui, akopekisa kaka ndenge moko, aza na makambo ebele, akopekisa kaka, mais eza partie ya mosala na yo. Soki omoni kobimisa yango dans le vide te, problème eza te. Ata na clip moko, na clip wana kaka système latela bango système ya carnaval. Karine Mokonzi, oza na makolo etonda oyo mpenza, soki ozoningisa, bazokomprendre ke ozobina samba, samba, samba lele, samba, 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 samba lale, ozobina yango mpenza. Nazotia commentaire te. Karine Mokonzi, beta na internet carnaval ya Brésil, zwa makolo na yo, tala yango sikoyo, ou bien filme yango. Soki ozomona yango bien te, yo moko komparaka sikoyo na oyo ozomona kuna. Okolongola eloko ya kolongola, ya kobakisa eza te. Sikoyo tolo obomi bango na koboma, mpo mingi baza nango mpe ya chirurgie. Sikoyo ya yo ya voix normale, eloko wana ebeta, ebeteli ekeseni. Bamabele ebima nango na net, mais ebeteli ekeseni. Eloba nani? Irene Masiandoki moko kaka moto alobaka bongo. Karine Mokonzi, te, clip no oyo kosala ezanga te, ezanga te. Wana eza demande na ngai, demande na nga mpo na nga kaka te, mais mpo na public. Bazoloba esalama bongo, bazoloba kutu te, bakoti deja na prière, esalama ndenge papa Robo azoloba. Mabele wana faut ekende, ekende na bafoto, ekende na baimage ya carnaval, ekɔta na baclip. Tolingi mpe tomonaka yango, etikala na histoire. Mama YouTube, icône, icône vivante, Karine Mokonzi, la descendante ya Tshombe, fille bien aimée ya général Mokonzi, fille adorée, fille ya mama Charlotte Tshombe. Donc ye wana tolingi mabele na ye etikala na histoire d'avance. Mabele no ekoreprésenter sikoyo Congo na compétition mabele. Yo so mwana Congo, nani si balelaki mabele ne bongo na image? Ata kutu eza ya kitoko soki ndenge nini, nanu baleli te. Même barebo tiolo bisika bazali, bazolenga, balobi e nzoka nde eza boye, mais eza bongo ko. Sikoyo Karine moto abimisi yango te bongo, ntango akobimisa barebo tchulo tchulo wana ekosila. Barebo tchulo, ba Merveille ya Mado, badanseuse wana tout d'avance bazolela deja mabela boye, ezomanke bango. Nakosi? Nakosi? Didi Stone o oh, yebisaka bango ti, yebisaka bango valeur ya mabele ndenge wana te. Alors sikoyo boloba, hein? E tala biloko ya ndenge wana, motu kaka azosepela makasi, azomona elingi okokana ya nani. Bon, nakoloba te. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Tala ye, boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Eh? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.